En tout cas, les peuples d'abord, vont s'abonner massivement dans les labyrinthes tout fort. Vraiment, les peuples d'abord, les peuples d'abord. Donc, bino de ma base. Nini toko sala pour que les lopé ba jeune va se retrouver. Ko ça les aga chaque jeune ils ont vu en charge. Ça le quoi tata maman ba kufia luka vi yomoko. Et facile. Ko que le retard tala to bele soma. Zoyo moko en charge. Ce que simbi okoko simbi te kufa. Kufa neni. Alors, ole la nani. Nzamba za courager. Alinga ba courager. Ce que ça goy goy. Otika kana ba prière. C'est là liwo kota lolo. Na on peut se conseil. Ce que ningo réussi na vie. Zana rôle à 0. 0 abima chiffre malinga mate. Ko cholete pas à vide. So ko za 1 à 9 fanda nye. So ko cop to sa 0. Pour cop no ave simba fo benga ba 0 ba na simba fo ba pesa chiffre na oki kilo. Bo fandel gouvernement paye yo bo ko faire ko tala na nzala. Biso ba bagarre. Et simba simba te man fou. Na okanga sonité. Pour ngaso na boy ko bimisanga ko mona bien. Tano ko koma na pokwa ka ngao na boy ko bimisanga akotombokela nga. Lokwa to leki te to sana nzala to kolela wapi. Tano ke ndo defa na quartier mukolo ba ke defa lipa dese ka uka sonité. Kwani na boy ko bimisanga na lali nzala. Trahir yo pour récupérer yo lobby. O to répète. Nga na trahiranga biteya teya na makolo wapi. Muto bouger, ya muto bouger solution. Nzamba za courager. Alinga ba courager. Ce que ça goy goy. Otika kana ba prière. C'est là liwo kota lolo. Pona obima suka pembete ponza likuso omi mingi. Aiza mboka bima lukali pobo obomba. Ça e konzope mo mata ezate. Na ote original. Keba na matea. Bobo ya mukili balinga nzambe. Oui. Tolingi nzambe mais na mukito vivre ndenge nini. Afata ko malobi photo da me pona ko da me fo luka. Keba mtote ya bino. Botala mukili te. Oza passager botala ya lola. Tala. Vraiment comme na yebisa bino bo chevi minga ibino moko bokoseli bakoko banuna bandoki na vi foye bana yela nini ngana zo memanga wapi pays l'air to komi fona sala nini nzala tongo na après midi na poko ça dit différent nani nzala tongo ko ça na merti c'est trop lam 12h mo ba yima bandi 14h ba lambite na parler keba côté balamba ka propre c'est que ndi c'est ça te ba démarche ko pe bandi na boyinda ko loka ennemi mi su di banda pa ba massa to pa bandeko ndekoni aza pembe nos environs que nous talena li ata fufu na matete to na ndeko na bino lo fundu oza pia kama makamu minene ngana komena baje ba 30 ans que tala bandeko ndire mwana muke so na komi na koso kwa na kenda tala mutu mena leki kaka na pesa bino mbo nzo ndena yewa wana olongaka ti fufu ebela obunga te soka na mama fufu na moto omona ke no yo mo pena so ofando bité. Au fond, tu es le foufou na antenne, pas lingi bananga. Romari qui vient, tu as grandi, hein? Oui, à quoi il comment sauter les mayanti? L'excellent col. Bon, l'ongola ke mayanti, na lo bana été bon pousser la foufou munene. Oui, ba technique yo. Yo lingi minene. Yo soka na ketela bande on songa ka bon, il faut na senga mafuta mbila na tena motelu. Pour foufou le kimi? Ko songa ko le mbondireze ma simo ko mina ke na kilo. Oh mboka. Wana 2000 bapenga tike na bombi na poche na songi na kati nzela makolo 2000 na so na futi tike na bebise kolopa pamba technique bino minene bozo kufa kotala na ko sala tena kotala yana ngata zaka mabe mbange ko se ko pine siri mu pepe yo na makomba pays na muno ba ko changer manyama na constitution ko bela mosomba yo zela Congo mosomba yo merci go pasteur. Donc, vous comprenez, talaka pasteur, télé pété. Mais l'autre tout le monde a ninga no ba collègue no ba pasteur mitaka les samu na ngambu na bango ko lo ba na difficulté à payer ko kita changer quand. Biso de traiter tout ça. Koko talo les babi bagarde. Na kosi bisi akaka soko bangi baningo tikali retard. Weza mboka ba courage biso to ko traiter nzambe te. Kande to ça isimbe te manfu. Na bonga te yangani nini. Pas ma des cercueil na réserve. Alors, na mona na bakunde si mandaku na yemoko. Biso tuka na quartier moko. O somba te botika bandaku na stade de fête wo ba lelo kuna. To na beta calcul non, tout est vanité. On moninga bagarre. Et sengo nanga o na liesi non na liende yanga. O na bombesa non yanga te. Yo moninga na lula ka ko bonga te, na lula kande na luka. Soki na zui nzamba za lokum. Na tala ka misino rotondi sanga te, guna ko linga ko liande ko pesa nga santé. Ba te bino mabe.
mabe na bino kambanga bokende cop 1-1 bolingi minene koponaka miselo ndire bana mapasa toke ko bengai tenga shiki to memanga kuna yo imakamanga na sala bolole zosila mva masombi lopango batie zelo wana bakota $10 zoboya loko pesa kabasi misatu mbote maselo minene nde akoka tala bango bon tosola ça koyemba o na musicien atana kintweni basoka ete kaso ake suko na douche ndezo bimisa balibu mukuna soka zo sumba yele wa loko muninga pa lukuta maso mataka bien loko aye babolole na babolole bakutani alibumu na wese ko tulaka kuna Congo ezana ba escroc Kyota bata basokola iya lolo loko musipe ko monter na ile ki aye babolole Congo ko bimisa bombi moko antuka mboko na linga mboko pona boy kondima na biso eleki ya lola okay mutako doubler liko kondima no yebisa yo pe yo ya mais sikoyo pasteur John leo to sur la réalité akini tangu yo zotala mboka ngo nini oyo ko yebisa ba konti ba dirige mboka oyo po ba bongisa mboka oyo po taka makambo so ba mboka échanger te tondeni kotina ngana mikumba te ba mboka ba yebi oza mboka moko ta yebi te soki pesa na schéma nini faut sala moni Congo Congo eza kwa camion moko matali kwa mabanga kala bongo mo songo na prince avant donc on a fongolo vérité RDC yana bampani sérieux mais pona ko bongisa siko Congo et c'est un mutu amotema malamu soko tanga te ka motema malamu Congo ko bonga na 2 minutes mabe ya Congo mauvaise foi likambe ko uta na l'état ba bi prince bukani ba bimisi $1 million place au musale sengi ba sala ba musaka 2 bidon mazuti ba tena danki moko boy mutako tindika pe ba pese mbongo te soka andika bale mabwaki mabanga zongi bo kamé danki sikali wa wana tanga kendo esuli bato banyoka ma population nzela bokoleka ezana mabanga bokum ko dévier na ba kamia bato ba tchaka kamia na principe sunga population ezokufa kufa umateke congolais lingi congolais te siko mbongo bolela kana poso bo fandelese ya nini na wala bana kama mike mais sérieux très bien ndeko Congo lipe mati po bitumeza na Ukraine na Russie tunande basaka diblé mais a soko tali eko komela fufuna ekolo na mati Ukraine bimi na kisasa wapi Caribbean me ko bouger muke ba pompiste ba yokani batekela bata ba bido ke bata camion poso ko sombe ke kuna ndeko nanga Kongola muko tokozwa idée Kongola comme na niveau ko pesa solution na baninga te mais siko photo sa nini pasteur John ko sala ndene zaka ngafo na linga yo ngana ko za teke na lali ya kotonda yo voiso la linzala ngana sepela wana Congolais te to sala kwa mindele mundela tela kapasi ya muninga lokwa likamunai koma ba nyama ba koleka biso na maele nyama lokwa mpakaza so bakangi bango na Lyon batali ti rien ba yaka ba défendre muninga ba kimisa ba lio ba récupérer mutu na bango koma ba nyama ba kota kalola te me ba na bolinga ko mbeke muninga za na pasi suivi sonyos mais biso ba vrai Congolais to za na ngote makaku na zamba ko za likola nzete soki léopard azole kapaka ngambolo ko ye kuna moni abeti siffle baninga bakimi mais baza race moko te comment makako okeli bambolo ko mame baze kolo moko te soki baliami eza danger po ndeko to zata ide banyama mais banyama baleki biso tuna mayele mais Congolais ko vanda wa mokonzi moko banoma azole kana camion population la linzala ya zo seka mais ba ondima mindele ba pesa ba mbona ko bata mapo banyoko ba peuple basana bango kolo moko to ba jango ko Popo gangela mindele bachela baninga salaire ba mata on peut bazali par quoi bino te bino bosomba banda ko ba jip bien c'est comme tour na biso te tout ça ba goy boza ba fainéant bolinga misala te misalo boyokana mindele ba kembisa biso na ba salaire mabe me konyoko mebele nde bozo sepela nango Congolais obunga bango te pona le fund azona nzela so le kana jip na de sore ba kengele na camion roulage à télémisi pas l'examen na classe au pour que ba télémisi aza mukonzi munene pour ça beta roulage mbata et ça l'embalansou ya suka pour ça tout anaba na bana respect ko pesa ba tu valeur exacte na Congo so ko suka ma pete moka moke monela baninga maturité moins mais grade munene mentalité zéro la plupart ba chef après bol ba ki bo aider ko yomo ninga na tshela bata ba mitem sia ngana viva lokwa na Tchad kwa na Gambie na comme ça kisasa kwa na bunga nga tala na lingi Congo pe na lingi ba continuer so po basé à Congolais mais na tchaka bango kate po na robel estomac nga kolonga na kotelonga na mo nga tala TVT non ta TV na kene makamyo so wa na makambo sport mabe to mona récemment au sac be émission le bele makambo ya 4 ya Léopard
boganiaki mboka mikakatano bakongole bazonyokama na pasi basombi bavares na mbongo mutokyo bakembaka po basepela ta na consolation me botie bango na kaka bino toboliaka mbongo bolie ni pasi batu misu balaki mbongo te baki okufela bino na bestoma badepute batie bango na avion baki okumisa léopard yokoloba ndeni loko wana komemanga na bapolémique te se elekaki eleki nalobaka ke congolais aza motema mabe mboko mpe simba ene wana fo esila komona ke bino nde boleki baninga bozanga na susi ya kobongisa bato nyonso tu te bakopesa poste moko asala soki aye or nabiye badroit banzela ya basalite eza population aloba te na ntango bota mikro baladere bakotela biso awa tina ya bakonzi botia na babukumese ya komini wana na bato bakengelaka bajean bakoloba te ke so batamboli bamoni nzela principe bandi obeba boki osali sa population ayeba na butu balali na ntongo esili pourkui bapayi mosusu basaka yango bino te na likambo ofandelelo ozosalela fo bayebisa oyo mpo osala yango mozolia mbongo nango omoni tala nalobi nazangi ebele koloba Pasteur, tant osola makambo ya réalité ya Kinshasa ndenge yo moko ozomonela Kinshasa na biso ndenge ozomonela ngo nini tokosala pour que lelo pe ba jeune ba se retrouver ko sala ezaka chaque jeune zo vina en charge ça lokwa tata na mama bakufi yo luka vi yo moko et facile ko ke le kota tala to bele soma zo yo moko en charge soki esimbi okoki osimbi te kufa kufa ndeni alors olela nani mutu te kolela zonyo aonyo kwama yonti wala takito eza kotambola na oza bien so leki na fesse ndo zali buma kotonda tala mboko bien na bano vérité Congo eza kaka oyo koya toke oyo tala moi na peso conseil so oyo kinga base kolo mukila za problème na yo te ndebi yo mona ko aboma yo ti oza yebi yo mabe na yo olingi kotela bato na peso tia mo spectacle okomi na acha koluka mbongo meka okanyi maboko koluka makambu yo pona kobonga na église ale Seigneur la kisanga direction yeah kotambola moko bunga kate pona koluka fi bala direction on dirait aveugle nga fungola miso sakana mboko mapungu bala bango direction na bana polele comme museketa tikimira komo kende zamba balakisi na nani atimbeka lopango balamba kate fulu propre mandinzi bazate na kenda ngaza zamba osoma museketa na mira otabi bato balamba kate atala pena bita asa mwasi oyo yeyo alamba kate asa bako bengane na lokana ko lopango te bona bango moka mi serekete bambeli banga kima katana kwi bolole oyo ngando moneli bapuku bakomi biso na bandako trop pasteur jo ngambimbi na ngamu ko musu puka lekango puka linga dada machi na nga talinga ti puka kelinga mawa puka talinga ta ningisi mutabi muto azokemba aisi mwasi ne to ana ndako mobola moko puka sota biloko na nga andimai balibanda boya ndako ata pena bi muta okemba puku alumbi bilo na tabi elali mingi oyo puku abi oyo puka comme ça talinga pena otaka oh nde penda moto oni mboka yo mboka te ya foti na ngate o mboka mikumba ya omoni Congo ko tia ngo susite ngalo koma tina niveau ke bakanga ngata na baso akana kolia bien toka soza na kacho ba okanisa yo et toi na mutaza kuna to peta fungula sani adame mais Congo ko zali banda mondiro ke guerre yo so tambola na poko zo waya batwa kancho ke compagnie zo ndezo ko no tambusa yo moko na kotondela wapi mama leki ninya alambile na lukata fufu mboko yo na yebisa yo tokomo ke na suka ya émission na biso ya mukolo lelo Pasteur John na ebité par rapport à émission to sali ya réalité à Kinshasa nini okoloba comme iloba ya suka poto chité na émission iloba suka eza pete ndeko nanga oye na mboka moko nzamba yebi yo Congo babetela bato masolo pasi te ko bimisa fina obolole pa pamba kanga mutema nde baninga bakanga oh moni okanti bazwaka basaka lokola yo nzela ko bonga etonda banzube soko ndimi ochola mateba wolola ote ko mona résultat malamu te landanga bien soko lingi o réussir na vie yokanga très bien ko réussir na vie eza pesa bikila boya lo fundo makama mike zo saba dépense sangatina kangela motema yinayo pour récupérer au lobby netinga ba vie à bar na boya oza vie à dépense Congo za na passe lobi nangeza mulili na kolemba na kosimbisa nani bande kwa kisasa toketala bango bakabaka sute lia fufusi mandela zonga siko na talinga moko keba natika talo pangu teme mwasi na ngana bana basanti kite afutela ki abonga te malesa ki bana va kufa malamu
eloko esangi bino kaka minene soko za pia kokiti matama lokwa pine sili mupepa lo vandeli pays soko zimbonga le masoko na kiti bar ma ondiro koka na koka ki sasa hotel moi l'équipe ngaso na lali na koka te foka de bien ondiro bonga wana masola minene na munoko koti ba français bi bamba na munoko pita de merde ah my god ondire mutako akoka soko komi pia ka wana zongele lingala. Voilà, Pasteur John, Talara Toza, tout ça l'émission, mais il y a beaucoup de Bavandia pour poser question à maman Balobibo. N'engé ni joueur à Koki Kocha à Ebibale, na Koki Kocha bité sur Bapé si est pas cité. Kocha bina match ça Koki Babal était emplacement. Koki Babal ça pour un jeu de passe n'a ko sopa. Mais pour na Kocha bi emplacement, au rose à foutre mobimi bité. Yeba vie. Na bité ça on comprend. Et belle bana qui ça batangi mais basa eli angote et belle bana qui ça batanga mais basa eli pako ya Congo. Oui pourquoi ayebi ne misala te emplacement ora lela na pays te côté kendara na coin emplacement malame écoute na zandu asa ki musana ki journal mbonge bi li papa ne mo et monani est-ce que Congo sungi ayebi emplacement li pebi et bimi français malonga na munoko ezate eloko bomi bino ko yeba trop j'ai beaucoup étudié nya odae biso ba foi neto memi sachet na po quoi ngakenda ka wenza 12h te missionnaire zana no mali les ata talo nakenda ka lel ba beti siffle po bakanga weze prr bakanga wana biloko to ki ekiti wana ngana soko na okota 4000 bimi na chando chez ma vie bokobela maboma sabo simba kisi likola nzala sakana mboko muto e bouger bino toi pasteur daya na peso schéma longwa na via ki goigoi longwa na via ba raisonnement mais ma vie nenge kutiyo oya ko peso valeur za na oya boyo tikai soko za na piaka ko betaka ba schéma vite ba wolola yo ndima ba wolola ko metango ko simba ba ko te ma san batu na batu comportement asa ki peke le simbi ba ko mina reta tanga bandoko le kana nzoka saka mayele andoke ne ba kopi sabiso toyeba yango moni tricot ko saote bele ba kola na tricot na mapapa milai bon mona bango pamba mais bango na suka bakanga nda kukachi et comme pose en sans pour que ne pas na ye atanga te masunginda ndako obo changa motema botangi saka na ba français kenda nango libela conseil na vie ke bana ya kufite atanga te soko zo pema fandanye c'est comme tu na cercueil o azotala keba vie est ça compliqué côté bondi matin de place nzamba kusala bo tu na teke ya kufa kata sanga tina mazati lelo soko moni joueur abimita taza futer si match pas na futer te et pas quand ça na valeur conseil na pesi o moninga o wolola o chola mafu nga kolonga na ebinga na omema nga e simba te mafu kopi na nga to wololi boko chelanga na matete pona pepi wese to na koma na lemba na koyeba et kela masika pesa na manka mazomela zoliwa courageux emplacement pasteur John nga commission coach équipe ya Léopard ya ngwana ya vie o il faut batutu ba réussir yo salela biso classement ya joueur nini yo il faut tana kati ya terrain wana po ba réussir na lobi na yo sele makambo ezaki na bible mutu nyonso bando mela mai na kogumba maboye ba memai na guerre te po libumu etunde vimbi moyaki mambangu oya melaki mai pressé lokwa mbwa mutu ameki na guerre na vie ba ponaka ba challenger tout le monde n'est pas leader mais tout le monde peut être leader yeba ke passe ya vie muso côté yo sa muta expliquer au vie ndongo nyoko amelo komi challenger mususu pe fo woyebisa bise botini keloka kamio kufa pela tia pele simbi mususu pa kenda ko lukate pa bika sana ba parents na bandeko basana ba poto zela mitambo soko tambo na muto basunga ke na famille yondo kotika la bolole yepo soko zapia ke yindi ba kotingira na téléphone mais soko zapia ba kotindo na nani mabena bino bolandi masolo ba goigoy botikali bloqué ngana landaka masolo ba goigoy te na landaka masolo ba to ba lokola nga yango na lingara muto ba kate pembe nanga po comme sanga freiner na lingara na tambo na oyebi te bise mbale to ke to découvrir to mona likambusi sika makam na bisayo so yokinga na kende ba kop musu makolo tingiringiri pona 5000 francs oso ba yebiso ba no eleki loin na kokate ngana ke makolo na zo makolo na nyoka metango 5000 na kata 2000 na koti malewa de remboursement nzoto ezongi 3000 combien avantage sur l'homme que la lobby pona so kimia mais yo fanda kinyana mapeka minene molali nzala yeba Congo boyebi schéma te bolingi ko bonga sabo ba principe ko bonga sengi nini okoti terrain so yeba poste ko za waya ko mela pe awe ko fimbo boy ko senga changement ça ba buka o ebele bo sengi liwat or Congo ça bien biso to timbela schéma bar potoyo ngako banda 500 francs mama na budget suka la 100 francs sangana na baloso ezaka kilo obunga te so somi na sengo so bo angoli kolo yambilo kwa kede
c'est que attaquant derrière aussi ça match mobile 400 francs na koko so mama pa moto te somba mama pa desa là le comment kilo quoi gâteau doublé duka 100 francs moko pona nguba oko tali kola sinda po na ngelo kwa baligné le kufaki schéma et puis so mela so nguba e 4 fulango lokolo seya boye belé moko yaka lipa kwindu tioko sila omboka eleni feza na schéma yo bidiala kwa na kokakate sa na Amérique na kolala bolole yo ala mki na 2000 zo kota dossier parce que ça va se belé maman miki salache selanga omelette bolole ako dondo na tongo na midia ko silanga loka pine sili mupepe nga 2000 fa na kolamkela ngo 12 na bomi tout rato ya tongo na tiaka na 12 timi pourquoi yeba schéma yo talaka 2000 ko banda 12 tipo ko avantage te maman l'avantage so la maki 7 ro banditi ndena mito ko na 15 ro silinga ngala yeba kongo yo bolole biyaya yo tamba zo ba yo bomboka ngasona na $10 na obunga ngatu na $10 na ataka pantalon tisite très bien pantalon ya jean pocha mukende na bombi $. Muke na tout na tuti so na tuti budget le ki mutachele mbongo na bank yo kama sela ko gang ata isora match fona na pile yeba pays yo o mboka na opa no schéma akenda otala batu na 12h ba komise au radio mitune ebele ngala kenda otala batu ba 17h45 ba ochama ya fufu obunga et puis na kota ka te so na telika me fufu na moto na kotala te fona ta likolo nango est-ce que milinga ne bandi bangenza et puis na kota ka lero simbi nzeza fufu mo okima afragan na kuche na nga afragan kima oboya yo watana kota mami kibosa kama be kanga na tala kabino na mwede anje to simise ka avantage za awa yo wana ko mema bana nyoso atana yebite oya koli ayo ke o mwana locataire e yakokana fiston e bongo matondo wapi ye koliko mwana mayanzo ndire mwana nga longola liyanzi papa bokatake manzaka nyoso tuka po bonisa fufema e mata yebite bima humble po kenebe ebele yo lingi mine ukozonga na ma ya pompio pe ba ko tyo na sachet ukotobala kwa bibero ukozonga na kanda kusuba nzanze kwa muibi yo omboka nzamba pambola. Merci beaucoup, très chers fidèles téléspectateurs de notre chaîne Le Peuple d'abord télévision. Tokomi na souka émission to yamba kilelo. Pasteur John na cadre ya toujours toli à péter. Na habité Pasteur Sozana Liloba souka, peut-être moi un mot par rapport à l'émission. C'est que ça va que okoki toke okoki te kufa. Mutayaki naona nani? Biso tu bacha biso ko cha. Yo zole la sikoyo nani? Okoli ndenga nini po chelanga poa. Sakana yo. Renault 4 benda danki ikokufa te sakana o mboka yo zamba pambola na lela bino tout fort vraiment quand NFC bino numéro nanga plus 243 84 75 18 112 mama mikolo yo casse gold croisement kindu bokasa numéro 53 ba moto moko kitoko ezanga chaîne tande a pris assez tous ensemble puis papa Manuel Miyuna bambote belé yanga ndeko Eric Manzaka, Baz, Marco Loco, Mobala Blessing na Irlande, Bambote Bile, yo mo pende konanga, Jazz Nyembo, Wumela, na mo pesi mabilili, Cédric Bokams, Cédric Wumela, na batutu bazawa, onde ba landa tolepet. Na peso conseil, so lingo resi na vie, za na rôle à 0. 0 abima chiffre malinga mate, ko cholete pas à vide. So ko za 1 à 9 fanda nye, so ko cop to sa 0. Pour cop no ave simba, fo benga ba 0 ba na simba, fo pesa chiffre na oki kilo. Mais un mot pour la chaîne, les Peuples d'abord TV, où ils s'abonnent. En tout cas, les Peuples d'abord, ils s'abonnent massivement dans les labyrinthes tout fort. Vraiment, les Peuples d'abord, les Peuples d'abord. Donc, bino de base. Tous les labyrinthes tout fort, vraiment, mon tuto Yokinga, Nzamba Pambola. Vraiment, on est ensemble. Merci beaucoup, na Pasteur John. Merci beaucoup, na Cédric Bokams, les pros IGF. Merci beaucoup, na coordonnateur Nabiso Alvin Ozan, na niveau ya États-Unis. Merci beaucoup, na équipe Les Peuples d'abord TV. Tokuta Nabino pour une prochaine émission avec Pasteur John Aza, habitué à l'émission Nabiso Tourbandaro Yambaya à chaque fois. Pour Sengarato Yambara. Merci beaucoup.